Il faut que ça soit une histoire positive, ozo comprendre? Ou biso bevala mala cause kwangolo zonso mfumu mpatari wambi. Lelo ata bazolobela, s'il y a 4000 groupes congolais, bato tu balinga koyemba neti nga le premier à jouer na Stade des Martyrs. C'est pas une histoire. Si, le premier qui a pris le risque ya kobeta na Stade des Martyrs, le premier qui a pris le risque ya kosala DCD, le premier qui a pris le risque ya kokosa synthétiseur, le premier qui a pris des risques ya komarcher. Lelo bana kini bakoma komarcher, lelo bato te bakoma edi yokeba bona boye, bayebi place euta. L'air. Bapalais, l'air nasomaka bapalais, bango baolala na baberceau te, baberceau ya bapère. Omona mpenza père mpenza avandaka na lopango ya papa na ye susu. Hein? Père mpenza ya père avandaka so na berceau, mbeto adimi. Me nga lero wana nazosomba bapalais, yo kanisi. Otiaki tamo. Salle ya répétition ozanga nga, il suffit nazwa parcelle na nga moko, nakomisa yango salle ya répétition ke bamasi. Otiaki tamo. Natiaki temps mort te, nakendeki. L'expérience est une lanterne accrochée au dos. L'expérience, je l'ai dit bien et je l'ai toujours dit, est une lanterne accrochée au dos qui n'éclaire que le chemin parcouru. Nga nakendeki na poto, nakuti bamusicien. Nga alobaka yango, bamasa na nga tu bafiche adimi, bamasa ebele. Papa Wemba azalaki na Sonodisque, masa na nga Nkovia Antoine Premier azalaki na Sonodisque, Jacob de Vari avec Kasaba azalaki na Sonodisque. Bazosala bango bafiche adimi, Kasava affiche ya Gaillard di mundele ndeni, bamasa Kasav affiche ya Gaillard, biso bacongolais affiche adimi. Oh non, basengaka te, basengaka te. Nga na kosenga affiche ya Gaillard, everybody bomona yango te. Bapetits tu batia yango na kati ya bakini awa, première affiche ya Gaillard, badessina basalon de coiffure avec blouson ya mystique kewa. Yebisanga nani aza na goal average? Totanga bakombo te mpona polémique. Totanga bakombo te, mais polémique te. Kester, oyebi quand même ke bamasa mosusu bamarquer. Bamarquer nini? Yebisanga bamarquer. Bamarquer bahit parade ya danger, bamarquer, bazwi baprix ya danger. Oyo nani oyo atikala pendant 5 ans premier na hit parade ya mboka oyo, pendant 5 ans na hit parade avec Mpiato afemi komwana ya roi? Yebisanga nani atikala pendant 5 ans premier na kati ya hit parade? Parce que lelo soki olingi ozwa le premier, il faut tala bane na bane. Sikoyo osali bamakambo tu qui est resté pendant longtemps na hit parade premier? Tunaki ya mwana matete awazola nzimbu, 5 ans afemi komwana ya roi.